bonjour bana Kini, bana Angola, bana Brazza, bana States, bana Allemagne, bana Matadi pe bana Boma. Bisika nyonso bozwi libaku ya kolanda biso na émission na biso culture africaine. Émission na biso culture africaine. Lolenge kaka tomesana koloba ezali émission oyo toye na tina ko découvrir culture na biso ya ba-africain na tina ya kotalisa pe mabombami oyo ya ba-africain. Do na tina nango oyo ezali deuxième édition nde na bongo régie d'antenne na biso esimami na ndeko na biso Dieu-vous mi Jack Bauer 10e saison. Donc ye aza toujours wana nde tozali susu na ndeko na biso ya mikolo nyonso Danilo Ianza. Nde na tina nango makambu tokolobela lelo tokolobela makambu ebele tellement ebele nde na tina nango nazali ngai moko te na yambeli bino ndeko na bino Mbuta Mabiala ya religion africaine Vutuka ya Vuvamu. Nde nango tosengi na bino audition moko ya malamu nde tokosalue ndeko na biso. Bonjour Mbuta Mabiala. Bonjour ndeko lelo pe topesi mbote na baebanso bazali bon kolanda biso matonda. Mbuta Mabiala tolingi toyeba boye na Biblia batalisi biso keno Adam na Eve bango bazali ba être humain oyo ya liboso Nzambe asala na mokili. Ce qui peut tokei na ngambu ya histoire pe batalisi biso keno Afrique ezali berceau ya humanité. Bon, esika wana soki okoki koyanola biso race oyo ya yambo Nzambe asala na mokili oyo ezali race nini? Matondo mingi ndeko lelo penza parce que motuna botuni eza penza mutuya makasi. Omoni pasi mingi eza kaka ke tellement que ba-africain babungisa culture na bango bayamba culture ya bapaya nde esali ke ba-africain bayeba susu ba-origine na bango te. Mindele bamemeli biso Bible, ba-arabe bamemeli biso awa Coran na balivre nyonso mibale wana parce que ba-chinois pe esi bakoti baye pe na niongi na bango, ba-indien pe awa pe kala te baza deja baye na bagavad gigane na bango, livre sacré na bango. Balivre nyonso wana eza opposé. Chaque livre ezolobela authenticité ya race moko ya barasi na bango. Alors awa sikoyo na Congo pe na Afrique tema ke christianisme pe islam ekota mingi yango esala ke lokola na kati ya Bible balobeli ke ba premier ancêtre eza Adam et Ève. Ce n'est que normal, il faut avoir une incompatibilité wana parce que au moins que na classe bazoloba ke Afrique berceau de l'humanité. Mais or na religion bazolobela ke non ba premier être humain eza Adam et Ève. Or Adam et Ève bakelaki bango na Moyen-Orient. Bomoni sikoyo ndenge nini bango bakeli bango na Moyen-Orient et puis ba évoluer pe kuna na mabele wana. Mais ba ko découvrir ba ossuaires les plus anciennes en Afrique. Donc on dit que ils ont paraître bizarre. Or ils ont un secret ba bomba ki wana. Yango ba komona. Ceux qui venaient na classe na église opposer question wana. Pasteur tope sango akoloba na yo ke basangisaka science na religion te. Bomoni ndeko lelo pe bandeko balandi akolobaki basangisaka science na religion te. Religion eza makambo mususu, science eza makambo mususu. Omoni bakotsa mbrie mawana nzoka nde te. Religion na science batambola kobenzela moko parce que science ezali résultat ya religion parce que soki Nzambe akelaka te soki Nzambe akelaka te alors ndenge ni tolingaki tolobela science parce que totangi science à travers ya bikelamu oyo Nzambe akeli
nde totangi baterre baplanète totangi baconstitution nyonso eza na kati ya mabele yango wana nde science. Alors religion nde etikali na elle spirituelle. Sikoyo Adam et Ève, est-ce que bazali premier être na biso te? Baza premier être humanité te, parce que na loi ya création nulle part pe ekotikala pe kosalema te. Ndenge Nzambe akela mokili na ye, ndenge akela mokili, ndenge bango bakela mokili yango, batia mibeko eloko na eloko ekoreproduire kaka eloko oye azali. Jamais banzete nyonso tolobake banzete nyonso bauta na nzete babengi baoba yende mutu abimisi basorte nyonso ya banzete. Non, jamais mpe bakolobake te na bambisi eza balen lokola ye aza monene yende abimisi baespèce nyonso basorte nyonso ya bambisi tomonaka babimeli na balen. Tokende koverifie omona balen abotaka balen, reke abotaka reke, tilapia abotaka tilapia, ngolo abotaka ngolo, mbisi na mbisi azobotaka oyo ye. Toke mpe na banyama toloba nini eza éléphant to mpe rhinocéros yende aboti basorte nyonso ya banyama. Non, rhinocéros to mpe éléphant babotaka kaka to mpe hippopotame babotaka kaka baespèce na bango. De même aussi, ceux qui toye na batu, ndenge nini Adam et Ève bango komindele babota biso nyonso ba Afrique, babota pe na biso ba noir. Te parce que toza na 4 races. Toza na race noire, toza na race jaune, toza na race blanche, toza pe na race rouge. Okomona na Bible batikali kolobela makambo ya ba chinois kuna te. Eza te, oh Bouddha chaque monde ezate balobeli yango te na Bible balobeli na bango makambo ya prophète Mohammed te. Au moment na Bible na Coran bakabwani juste tango Abraham aboti Ismaël pe aboti Isaac na début bazolobela eloko moko, mais tango akomika na Abraham aboti Ismaël ba arabe bango bazwi Ismaël na bango ba continuer Ismaël ba chrétien pe ba mindele bango ba continuer Isaac et continuer Isaac aboti Jacob na Esau pe ba continuer ki bakati Esau ba continuer na Jacob ywana ekobota 12 bana o ba komaki ba tribu nde ba continuer li solo na bango kuna. Siko para na biso ba africain eza wapi? Eza keso moko ya malamu otuni. Nzoka nde Nzambe oya kela likolo na se, oyo bakela likolo na se. Bakela ki biso kolandela ba loposo. Donde tomona yeke possibilité oyo azalaki ya kokela na ba volaille, akeli corbeau, akeli pigeon. Po ba corbeau auti na pigeon te. To pe pigeon auti na corbeau te. Même possibilité wana pe kaka sala ki pe akeli pe ntaba, akeli meme bongo siko na biso batu ndenge ni nezala kino biso nyos tuuti pa Adam et Ève. Parce que soko tali généalogie wana ya tout ce qui parce que to pesa biyano na biso na religion africaine nanjela ne songi anzila fumukusu kya mzala mpana na Angola biyano wana ezali wana kuna bokitilango mitema tokolimbolango kasi tobanda nanu kopikola matiti oyo paske yambo olona bilanga oke kokuta esobe yambo olona il faut pikola nanu matiti yo kuti wana nde tozopikola na matiti po tolona oyo esenge na biso kolona nde tozongi na lisolo na biso. Adam et Ève aboti Caïn pe Abel. Wana siko mokili ekomaki kaka na 4 personnes. Tolanda bandeko na ngai mokili ekomi kaka na 4 personnes. Nini koleka? Ye Nzambe
akende kosenga na Caïn na Abel babonzela ye libonza. Abel azalaki berger, Caïn azalaki cultivateur. Ezaka passe. Caïn cultivateur esali ke soki pe Abel azwaki meme abonzelaki Nzambe andimi. Caïn abonzeli Nzambe ndunda oyo abandaki kolona Nzambe aboyi yango. Totuna mituna. Siko fallait Caïn apesa ye nini? Parce que balobi na français la plus belle femme du monde donne que c'est qu'elle a. Ye ko azaka na oyo alonaka. Misala na ye yango wana. Abel ya senga yikaka alo asala ka misala na ye ya kobokola. Yango apesa ke brebis. Bon, plus wana c'est comme si ndenge totanga la Bible balobaka non, ye apesa ki loko Abel apesaki na motema malamu na donc ti apesaki yango azali vraiment motema kofungwama mais tantôt nani Caïn ye apesaki yango abanaki koyimayima selon Bible que non azali vraiment na consentement vraiment ya kopesa ti yango esalaki non Nzambe ayamba oyo Abel a contesté oyo ya Caïn selon histoire ata tobeto kene parce que zala ngope kaka lokuta ata tolobi tokende na contexte ndenge oyo olobeli wana siko ye Nzambe ye ayebi oyo eza liboso ayebaki te ndenge nini ke ndenge nazosenga bango boye Caïn akoyimayima ayebaki yango te ndenge nini bon amekaki mitema na bango te me akokende komeka mitema na bango ndenge nini ye Nzambe akoma komeka akoma ne kotante akoma kotante bato alors que ye soi-disant azali Nzambe ya bolingo Nzambe wana ya Bible tozolobela eke ye aza Nzambe ya bolingo akende kotante mitema na bango ndenge nini mais bon ça dépend ba version peut-être ya ba Bible oyo tam subino botangaki mais soki botangi ba Bible mususu net ba Nouvelle Jérusalem ba traduction na ba français courant parce que ça va Bible bien que la Bible on dit ça ka ba Bible ka ya commerce kaka bokomona kuna bazotalisa ndenge ni ete ndenge asengi libonza wana Caïn apesaki oyo ye maintenant ipambusu balobi ke nondunda wana soit disait ceux qui pèsent là qui ezalaki bien te wana ezaka ke bazoluka kaka keneti ba pesa kaka forme moko boye ko attribuer Caïn naza pe avocat pe ya Caïn te mais tozolobela ke histoire wana li solo ba beti wana ezali solo moko ya lokuta il faut que ça na état moko immature pour on dit mais la li solo wana parce que ça oui eza lokuta tozokende nini esalaki Nzambe ye moko aboya ya oya Caïn pe asali siko parce que ngai maintenant il fallait nakende koyiba nayiba meme mpo napesa ye mpo ndenge nini ngai napesi ye oyo ya ngai ye aboyi yango wana ye moko Nzambe wana ya Bible abotisisaki Caïn likunia wana atelke mosava nakende naboma Abel parce que ngai Nzambe aboyi oyo ya ngai bomoni ndeke abomi Abel subtilement mbo tokokende na fonte mais tosirvole nano ekosala nini mokili etikali na 3 personnes nini so esali ye Nzambe yango kaka oyo ya Bible mpona ebandeli baza eloko moko na Nzambe ya Bible na Nzambe ya Coran baza pepe eloko moko po Nzambe ya Coran ye mpe nsima nde ayokokoma ala omoni donc même atana banzambe bomona kaka baza kokesana ala aza Yahweh te Yahweh pe aza ala te tokolobela ngo ata nsima soki tozwi mpe ntango tokolobela ngo wana mokili eza na 3 personnes ekosala sikoyo Nzambe oyo ya Bible abengani Caïn mokili abengani Caïn ake na Orient mokili etikali na ezongi susu na 2 personnes bomoni mokili ezongi susu na 2 personnes sikoyo ndenge ezongi susu na 2 personnes balobi bien après ça 30 ans c'est en fait que Caïn
Adam et Ève bakoya kobota lisusu mwana na kombo ya Seth. Troisième fils ya Adam et Ève eza Seth. Balobi après 130 ans. Nde sima ya Seth kuna abotaki babotaki pe bana mususu pe ya basi lokola pe baleki na pe ya basi pe ya mibali. Mais boko komona après Seth ba ko beta lisolo ya Noé. Noé ayeko bota bana misato. Aboti ya liboso Sem, ya mibale Jafet, ya misatu Cham. Et sali siko nini? Po bakosela biso ba africain. Bayeko lobake lokola Cham amonaki bolumbu ya papa na Noé, bolumbu ya papa na Noé, bayeko lobanini ke non, Cham aza noir. Yango wana biso ba africain tolakela mamabi buta no biboy est-ce que tu ozolo ba bongo vexé wana ozana ngo vraiment no soki to vérifier to tali vraiment que no balobi pe que no Cham wana aza vraiment noir vexé zali te na ba interprétation ko ba bande ko ba landa biso na boy ba na ba bible na banda ko ki ko pesa pe vexé ko na ba vérifier ba tala vraiment si réellement na bible comment ni bongo te ba verset to ko pesa na biso. Mais na ba interprétation ya ba pasteur bolanda oyo on biso tozoloba yango na biso toyoka na ba pasteur yango toloka bozi biso ya pied levé tombo bible ngo peko tobwaki lango ka lisu peut-être ceux qui bino bokozala nango bokopesa biso po mokolo mususu toloba pe à la lettre totangaka pe na bible yango mais biso tobwaki lango ka lisu kaka toyeba mwa balokuta baza nango kuna. Mais zaka nini oyo tozokende tolobela origine ya biso ba africain nde nano sujet na biso mais plus tard tokokota pe même na fond ya biso tolobela même tobimisa na ba verset ça dépend ba sujet oyo tokoévoquer mais bokomona baboti bana Noé aboti bana misato aboti Cham Sem Jafet na Cham. Cham bayeki ko attribuer et pas na biso ba yindo. Mais biso siko to kotuna mutuna. Yeko Noé azalaki mundele. Esika wapi tomona libata baboti na soso. Libata na soso. Toyebi te ekoki kopesa biso espèce nini. Tango te komona ke moyindo kutu aboti na mundele babimisaka meti. Mundele soki aboti na chinois bakodimisa meti. Sikoyo ye ye Noé azaki mundele. Mwasi na yepe mundele. Ndenge nini bakobota mwana ya moyindo na kati na bango mwana mususu azala mwindo ba mususu bazala mindele doki buta na bible na bible balobeli biso swati nde toyebi keno nzambe aza mokonzi ya nyonso akoki kosala oye alingi na ndenge na ye. Mais est-ce que eza impossible po keno mundele abota moyindo parce que soki ezali likanisi oyo nzambe azala na keno un jour po ya moyindo peut exister tango so asalaki à travers na bango wana eza manke ya ezanga koluka kobimisa nzambe mutu moko ya désordre. Nzambe aza ordre, ye aza juste, akoki jamais abuka mibeko oyo ya ye. Tokozongela bino tokopesa bino bakombo ya bancetre na biso nde tokocomprendre logique. Mais oyo tozokende nanu ndenge balakisi na bible mpe na coran na baebandeli avant bakoma na muta selo yo poso moyindo origine yango vraiment ezali wapi donc yango toana posa deya toyebaka déjà que non poso moyindo soit bapremier être na biso ezali baboye na boye yango tozokende kokundola tozokende kokunda parce que moni bato mosusu balobaka bongo Adam et Ève bazalaki nana yebisi bino ke bango bazalaki mindele bokoyeba ndeni ke baza mindele d'abord na minoko na bango kombo Adam Ève mais ba vrai kombo na bango eza pe Adam Ève na araméen eza Melek pe Sedek.
wana ba vrai kombo na bango na araméen Melek na Sedek bomoni alors descendance na bango nde yango kolakisa eteke bango wana bazalaki mindele nde yango tobanda koloba sikoyo kuna na Bible ye wana nde akitani bado basemite ba Abraham ye wana nde ndenge tolobaki abotaki Ismaël na Isaac voilà Ismaël na Isaac histoire ya Ismaël wana ba arabe bake ko continuer yango parce que bango ba uti na Abraham na Sarah ndeko na biso africaine aza moyindo nde meti wana babotaki Ismaël. D'ailleurs kutu Abraham na Sarah baza ba premier être blanc ya koya na Afrique tamba yaki Afrique ba kokuta biso ba noir siko ndenge nini biso ba noir tokuta susu epai na bango mais yo lobi Ismaël azali être noir no azameti mendeni mundele na mundele selon le lobiga mundele na mundele bakoki kobota poso moyindo ti pardon nini po mususu te mais ndenge ni ya komi lisusu meti lisusu ke total si boy Agar azaki noir Azak ndeko na biso africaine momoni nde baboti na mundele Abraham poti babandaki koya te ntango bazoya Abraham na Sarah tant parce que Sarah bandaki koconcevoir bazemi te ntango bandaki koya soki mpe Sarah azalaki kitoko mingi nde esalaki ke bayokani ki na nzela moni soki totango tozokota Egypte yo bima kaka lokola ndeko na ngai ya mwasi po soki balobi ke tolobi ke yo oza mwasi na ngai bakoboma ngai Abraham bakotikala na yo alors tosalaka ke yo ozala ndeko na ngai po na bénéficier na ba lokola bakolula yo kuna na ko bénéficier pe na ba avantage sima na yo alors nde yango nakendaki bake kuna akekokaba mwasi na ye pa Pharaon nde sima nango ndenge baye koyeba ke Pharaon parce que ndenge déjà Pharaon azobima na Sarah et kwesi une partie même ya bokonzi na ye et kweki moi libabe moko ekoti la preuve ane ke esalaki même ke une partie même ya mabele ekaukaki nde yango bomona ke désert di Sarah de ti bomona yango bongo cause na yango eza kokutana ya Sarah ya Abraham na Sarah nde botaki bokauki wana omoni tala kutu wana kutu ke nani mundele mwana moko ya mundele na mokonzi moko ya moyindo abimi asangisi nzo nani balingani eboti libabe wana mabele mbala moko ekauki de ti boyokaka désert di Sarah wana eza désert di Sarah te mais désert de Sarah euti nde epa na ye omoni nde ntango baye komona ke euti azwi mwasi wana nde ememi malédiction alors Pharaon aregretaki même abi mpona nini te oyebisaki ngai ke mwasi oyo aza mwasi na yo c'est ainsi que azwaki une partie ya mwa bozwi na ye apesaki Abraham mpe azwaki mpe mwasi ya moyindo nde Agar kote nde Agar akendelaki parce que pendant même déjà Abraham bandaki kofanda na Égypte ye na Sarah abandaki mpe kobénéficie na baavantage déjà ebele na kati ya Égypte azalaki même na baservante bazo koservir ye bagadre parce takaka eke aza beau frère ya roi omoni beau frère ya Pharaon donc il faut penza kochérir ye il faut kolakisa ye bolingo ebele voilà kuna nde bakendaki kobota Ismaël sikoyo origine ya bayinde euti wapi biso baafricain touti na bapremier ancêtre na biso babengi nzala mpanda mpe kiteleki nambu nzala mpanda azali moyindo azali mobali kiteleki nambu azali mwasi ya moyindo bapremier ancêtre na biso epai ya bango mindele bapremier ancêtre na bango ezali Melek mpe Sedek
et pas ba chinois pe ba chinois ba japonais ba coréen ba premier ancêtre na bango ezali Izanangi pe Izanami. Alors pour na ba rouge ba arabe nyonso wana bango ezali Abraham na Agar. Voilà. Nzala panda na Kitele Kinambo. Voilà. Bon, siko bango nani abotaki bango to bango bautaki wapi basalamaki ka bango mo loko adana Eve nde bakreaki bango to bango pe babotamaki na pa mutu to ndenge ni place wana oyanola na malamu. Wana bazali ba première créature noire mindele bayebi yango bomonaki ke biso ba africain tokelami liboso ya barasi nyonso biso tofanda pendant des milliers d'années na mokili mobimba biso moko kaka bitiba Adam et Eve bazokela bango Izanangi Izanami bazokela bango na misu na biso tozomona biso loki tobandi tozali race ya ebandeli bomone matakut na Bible quelque part na ebandeli ka na Genèse chapitre 1 verset 1 car déjà balo bakeno au commencement était la terre. Donc, et au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Voilà un des bases que Dieu créa les cieux et la terre était informe et vide. Il y avait les ténèbres à la surface de l'abîme et l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Bon, moi qui les a qui noir. Noir, ezali couleur moko auto-existant, auto-création. Parce qu'avant bakela ba astre éliminé monsieur lokola ba soleil bakela ba nzamba akela yango avant tout mokili ezalaki noir. Donc cela veut dire que même nzambe ye moko azalaki noir yango na pe être pe ya liboso akokela pe kaka akozala pe kaka noir. Oui bon isika makambo ekomoyinda yango oyo ve na ngai kikito le métier noir ve na nga moko Yves Dangola tala makambo oyo tozali koyoka bandeko balandi naza sir boza vraiment scotché branché na émission na bino oyo ya mokolo ya lelo mais vraiment place wana boba donc ngane na boye nazo namona compliqué makasi bongo soki yo ozali koloba bongo siko boyi bibilia seki bibilia pana yo ondimela ngo vraiment te. Effectivement sans ya kondimela Bible to koboya Bible pana ngai ekozala te parce que etali nango ngai te. Bongo siko soki Bible etali yo te mibeko oyo Nzambe apesaki pa Moïse yo oyebi yango te oyebi yango te. Mais soki Moïse akoli na Égypte biso baafricain tobokoli sikoyo mwa mibeko oyo bango bazwi ye azwi wana mwa 10 wana est-ce que mibeko eza kaka 10 mais mibeko eza 10 na minicho soki tobimi libanda tobengi mutu nyonso soki totunie ya na combien de commandement oyo ya Nzambe to oyo Nzambe apesa pa Moïse mutu nyonso koloba ezala 10 koyo lingo bakisa wa yo moko siko biso tolobi boye Pharaon kolongwa Abraham ti Moïse tokoli ke date déjà ba 1500 ans bosikoyo Pharaon ayebaki ndenge nini ke ndenge nalingi Abraham il faut nalingi Sarah mwasi ya bato il faut nasala réparation Moïse moto alakisaki yango bakoko na biso bayebaki déjà mibeko avant ba Moïse baye nsima parce que bango na parmi ba commandement pe bayebisaki yeke non okoki kolinga mwasi ya moninga te omoni parmi ba commandement mais ce que Pharaon déjà 1500 ans avant esi ayebaka yango bomoni Moïse te mutu alakisaki ye yango donc wana eza mpona bango parce que bango mpe bapeuple Israël babungisamaki na bonzambe omoni parce que bayaki bowumbu epa na biso baafricain babungisamaki ntango mpe sikoyo bazozongisa bango na bonzambe na bango epai ya Moïse c'est ainsi que bakopesa bango mpe mibeko par rapport mpe ya moment na bango wana donc biso bamibeko ezali ebele la preuve aneke meme soki boye na région africaine futuka totangaka les lois de la création totangaka mibeko selon religion na bino vike ngonga mpe ezali kokende les jours tokoya nde tokolandela vraiment bamibeko wana selon yo toza na komele mibeko oyo Nzambe apesa na mokili mobimba
mibeko eleki ebele to moyen to déterminer yango eza te eza ebele mindele bango bana conscience ya kocontrôler mibeko oyo bapesaki bango mais pourquoi biso bayindo toana conscience ya koyeba kocontrôler mibeko oyo nzambe apesaki biso te tokopesaka neti ndakisa neti mobeko oyo eza nango na kati ya bible te est ce que oyebi ke avant obuka ata manga il faut osenga nanu na nzete wana osenga na nzete wana est ce que na bible bakoma yango nzete na matoi te osenga nini mais nzete alobaka ayokaka wana tokolobela yango nsima nzete alobaka ayokaka na bible balobeli yango te ok matondo mingi bandeko na ngai balandi na ngai naza sur toza vraiment scotché branché na émission na biso culture africaine de seigneur na biso vraiment kolandaka yango à chaque temps oyo ezali deuxième saison pardon deuxième édition de troisième mpe koya quatrième ekoya suite nango ezali mais mbuta ya mabiala nazali komona c'est comme si biso vraiment bayindo toza impuissant pour question moko batuni ngai na niveau ya WhatsApp batuni c'est que est-ce que bayindo toza maudit te parce que toza ba première créature ba oyo nzambe asala mais sur la domination tozali toza vraiment colonisé na niveau moko mystique donc toza kokaku ko s'en sortir te ata mibeko na biso tozoyeba komaîtriser yango te ata bavaleur na biso ezali koyebana te tozali konyokoma mais pourtant tozali baêtre oyo ya liboso nzambe asala seke nzambe ti asalaki biso atiaki mpe malédiction kati na biso toza impuissant te biso mpe baafricain ndenge tobandaki koloba tonyokolaka mindele pendant 430 ans baye batangaka bible bayebi tonyokolaka bango pendant 430 ans na Égypte antique wana ozoma Égypte pharaonique ezalaki banoir biso banoir toyambaki bana ya Jacob ezalaki biso ndenge tonyokolaki bango siko na loi ya création na mibeko ezali na babengi karma ezali mobeko ya bosembo to mpe justice ya nzambe oyo endingisaka ete moto apikola kaka oyo ye aloni lokola biso tolonaki bonyokoli epai ya peuple wana bango mpe ntango bakomaki na ngonga oyo ya maturité na bango mpe baya kofutisa biso niongo c'est ainsi que esalaki ete bakoya ndenge mokolo na tobetaki totalisaki ndenge mindele bayaki badiegoka oyo bayeba explorateur bayaki epuis nsima nango bamissionnaire bakoya mpona koevangelize biso na 1485 parce que baexplorateur baye na 1482 3 ans après bamissionnaire baye nde yango wana nde roi nzingaku aye kondima message ya bamissionnaire azwi bate na nkombo ya Jean Primario ancien roi ya Portugal Jean II ye Jean Primario to mpe Jean Premier azwi nkombo wana nde nsima ya liwana ye na 1506 nde ekotisaki biso na esclavagisme tokoti na traite négrière na 1885 tokoti na colonisation na 1960 tokoti na système néocolonialisme oyo tozokosibire ti lelo oyo donc eza te ke toza impuissant mais tosibisaki loi ya création principe naturel. Ok, merci mingi maretu place wana vraiment ngai ti lelo vraiment esala ngai pasi kotala lolenge biso tozali konyokama ta mosusu soki bango banyokola biso to banyokola wana tala mais degré bango banyokola biso vraiment balukela yango kombo parce que nga vraiment j'en ai marre. Mbuta question moko ya suka mpona curiosité kaka tolingi toyeba kani oyo basimbaka so teli la plupart baprophète bazalaka nango soki tobandi na Abraham bazalaki nango soki toke na Moïse bazali nango sikoyo kani wana esignifiaka nini na religion c'est leur religion na bino parce que yo boyi na Bible pana yo kani elakisaka nini signification ya kani ezaka elembo ka ya bokonzi kaka eza elembo ka ya bokonzi kani eza elembo ya bokonzi de yango omoni ke lokola nesongi ya nzila fumukusu kia mzala mpa na ngola
azalaka na kani na ye eza elembo kaka ya bokonzi parce que mokila molimo soki apesi yo etinda akopesa yo mpe bilembo ya bokonzi oyo okotambola na yango. Voilà, matondi mingi mbuta mabiala vraiment nasepeli makasi mpo na ntina kotala lolenge yo ozali kopesa vraiment temps na yo na ntina koya korépondre na invitation na biso mpo na ntina kotombola culture na biso baafricain mpo na ntina kotalisa mabombami na biso nde na bongo biso tozali kosilisa na biso tokomi na biso na suka parce que bakomi kolakisa nga de montre kuna pa ingénieur de vous Jack Bauer mbona ntina na yango tokosuka bongo te soki totangi bato oyo bakomo te parce que ezali parmi bato oyo bazali kosoutenir biso yambo tozongisi na matondi na oyo bazali kosabone na chaîne na biso mpe oyo bazali kokomela biso à chaque temps parce que soki bino bozali kokoma yango ekotinda biso soit yango ekopesa biso baforce ya koaméliorer mosala na biso nde kuna tobosani te Constant Ngoma wana moninga ya Dom Mayamba nde tobosani te ndeko na biso Vidich Mayuba nde kuna pe tobosani pe ndeko Arma na niveau mo ya likolo tobosani ete nde topesi pe bambote mingi na famille Vumi nyonso nde kuna pe na nsima nango tomoni pe Blomwanda and Beat Belong donc on est toujours na mitema. Vraiment, tozali kosilisa na biso tobosani te ingénieur de vous Jack Bauer 10e saison touche particulier ye vraiment manzaka makoi manzaka malion doye alembaka te nde kuna tobosani pe te ndeko na biso ya mikolo nyonso Danilo Yanza nde kuna na elobeli ezalaki ndeko na bino jeske lelo moninga na bino ya mikolo na mikolo mbuta soki okoki kozala na liloba moko to mbote to kopesa pe numéro na tina toyebana kosilisa émission na biso. Matondo mingi bandeko balandi nde tokoloba kaka ete pepe na pepe tata oyo akeli likolo na se tata oyo akeli likolo na se akelaki biso kolandela baloposo biso bayindo touti epai ya Adam et Eve te tokolika tosi kotalisa bino touti epai ya nzela mpanda mpe kikilikina bakelaki bango awa na Afrique bamindele bakelaki bango kuna na Moyen-Orient kuna bachinois bajaponais bacoréen bango mpe bakelaki bango mpe kuna mpe na Orient donc tata akela likolo na se nde akeleli biso na bolengo wana ndenge akelaki bantaba même capacité azalaki nango mpe akokela mpe biso mpe bato parce que toza na 3 races pire oyo tata mokeli akeli race noire race jaune race rouge race blanche rouge bango nde tolobaki bauti kaka epai ya Abraham na Agar nde bauti wana alors nde numéro na biso ya telefone ezali plus 243 84 45 23 99 7 plus 243 84 45 23 99 7 nde soki bobengi eza opérationnel bokozwa biso matono mingi to ya kotanga mibeko ya mbekela epai ya Nelson Ngenzila Fongokusu kia mozala kwa na Angola nde tokoyeba ya mingi matondo mingi matondo na bandeko balandi biso pe tolobi na biso tokei na biso kasi tokoki kosukisa bongo te ezali na adage oyo biso tokolobaka na nsima ya kosilisa balobi boye ligorodo atokisaka mai kasi ashofaka yango te ata bonyokoli bayindo kasi boyeba mokolo ezali oyo bayindo bakotomboka pe bayindo bakozwa kibokonzi na bango nde kuna tolobi bayo